combien de pasteurs dans mboka ou toi na ba pasteur rebelle alors sikoyo ba pasteur rebelle nyo soana bolingi botia bango kaka na ndambo a moi 2-3 personnes oyo ba betsi bino mabaku bokomi ba pasteur nyonso est-ce que ba prêtre nyonso tout ba na mboko oyo baza concerné na makambo ya pédophilie les grands tomes de la Bible soko tali ebele ba kweyaki na bango mais le problème c'est la manière de se relever eza na masumu ya perversion oyo Bible elobela bandeliti suka eza sodomie na homosexualité lui-même en tant qu'homme de Dieu alobi na bino na se retirer na kenena nkoluke longi nzambe parce que ya yebi maintenant o nyonso bazo baluka tout autour wana bangi balakisa ye que non bango balingi ye koleka nzambe oya salaki ye oya tindaki na kata mosala ya nzambe c'est là où il y a le mal c'est coutume na biso ya ba africain to acceptera te que mwasi asala babilo kwa ndenge wana okondima mwa mobali asala na infidélité ngana zolo bazaka na Bible tata na loi na biso yebiso ki mwasi akufeli mobali bako yebisa ye ba elobi na kati ya loi pendant 2 ans après la mort de son mari elle doit attendre 2 ans après la mort de son mari pour se remarier. Soki kende kotanga na kati ya loi. Soki na 2 ans wana bali na kati ya tikalaki na héritage faut zonza. Eza business. Ya business asike botami. Moboti soko moni mwana na yo abandi koyela yo déjà mbongo na ndako. Quelle que soit la pauvreté et sengelo yebe sika mbonga mwana uta parce que tôt ou tard tant mwana na okufa obenga bandoki comme biso muta kufa na maladie te ata mwana ebiso na kendaka usa ko teka biloko na Dubai il faut lukota la ngona mala Dubai baby yo muto lingi bo poto longa na pauvreté mwana nga mwasi il faut abalaka muto mokaza mbongo ce sont toutes ces choses là ndezo mema biso tokomi ko vivre ba makambo to vivre elo boko tsaba na bino abasi na classe. Mois de mars, mois dédié aux droits de la femme. Le long lazana esengwa koyamba mama monene musali na nzambe tozo mona yepe mikolo ako pesa biso mate ya mingi toko solola na ye masolo mingi ya entrer à la femme ya église ya makamonyo so toko mona ya jeune fille makamonyo so zoko ila basi mikolo yo mama Gudile Bwala esengwa mingi koyamba. Merci maman Paulette ngape na sepeli mama toko banda mbala moko po ngala tanga ko mingi na Twitter komeli biso lelo olobi pasteur Dalo asali prophétie le quoi ba prophète et ancien testament ngala zongo pe na ndenge ya jeté pour dans ça ba prophète otangi prophète Nathan na prophète moko na kombo kiminga Eli olobi ba sai ko banga ba konzi mboka te ya ko banga ni Saul ni nani o mokonzi o nzamba ebisi yangwana koluba lelo Dalo alobi kama moko ningisi bato alobi en tout cas ba konzi mboka mi bali obali na mboka moko akokufa moko akobuka na makolo ou akoma paralysé ou tout ça batu et pesi batu moko banga est-ce que akoka ko bomba ngo pona yete to ezalika loko yali loba nzambe mama il fallait kakaloba déjà merci na koyambanga na plateau na yo maman je pense que biso to lingaka kozwa makambo mususu à la légère. Vous comprenez. Et quand on prend makambo à la légère, nde tokokyo réfléchir na kolobake est-ce qu'il fallait loba to il fallait lobate. Moto na moto ana musala na ye. Musala na ye ezali ya nzambe, ya koyoka nzambe. Et tango atie loko na kati na ye, il faut abimisango. Maman Paulette, admettons que les lois lobaki a eu message pas nzambe, nzamba lobi oya lisusu tokozwa bakai na mapa wana tokozwa ngolobi bongai bolobeza mabete mais parce que lobi eloko moko oyo bato bamoni yango un peu choquant nde bato ba ko réaliser que ah non il fallait pas aloba likambo wana mais sengela ki aloba ngo parce que azu yango e pa nzambe et généralement parce que nzambe o bazalaka na ba prophétie ya minene na ba o nyonso kaka bana ba prophétie likambo ya kaka le wana à désister. En fait, eza nini po alobi akobuka na no akokufa nde ezoswa po na akodésister bomoni yango te. En fait, eza liloba nzambe eza nzambe ya moni o nzamba lakisi mais bato wana ba candidat wana ba okipe koza baza bato nzambe bake ko bondela nzamba baloli makambo wana tala na kati ya Bible prophète moko Ézéchiel
baye bisaye na prophète Nzambe alobi yo bongama lobi ozokufa Nzamba lobi ozokufa na mukolo boye na tango boye Nzamba lobi ozokufa mais prophète wana akei na coin abandi aleleli Nzambe aleli asali repentance asali asengi bolamu wa Nzambe likolo ya bomoi na ye Nzambe abimisi mungongo atindika prophète wana aye boyebisa ye alobi na bakiseli yo mikolo donc ti azoloba wana ye aza mosali ya Nzambe alobi mais bao nyonso na motema na bango baza ba candidat mais mosali ya Nzambe alobi yo kota na kati ya motema na yo te banda kobondela pe Nzambe pa loba na yo te ese Nzambe alobi alobela ka prophète alobela kaka dalo akolobelo te akolobela pe na yo te yo pe kota soko yeboza candidat banda koluka elongi ya Nzambe sikoyo ça c'est un et puis nous sommes dans un pays laïque tout le monde n'est pas chrétien notre pays ici eza ya ba chrétien te eza ya ba musulman te eza ba toza laïque ba candidat ya ba musulman bazali ba candidat ya ba kimbangiste bazali ba candidat ya ba animiste bazali ba oyo pe ba non aligné bazali sikoyo oyo azobanga eza nani po ya lobby bato ya lobby wana atangi ba leader wana ya atangi wana me mutu na mutu esengeli ya kota abanda siko ko sambela ayebisa Nzambe loba suko eza ngai eza likamba ko banga te pourquoi les gens se sentent ciblés na likambo wana ou bien ba communauté ye fala loba mosali ya Nzambe tout ce qu'il dit là c'est Dieu qui lui dit de le dire mama Gudule makamba basali ya Nzambe yango nde pe komi poto na mokina lelo ba scandale balobi komi mingi na bato il faut ba prêcher par l'exemple yemo ka pasteur Dalo lisusu alobi o ekomeli papa Mike Kalambai po Nzamba yebisaka ina pourquoi linga ko yokate siagwa bingisi boyi ezali pona ye épreuve a changer sikoyo balobi bo yambi ya bato mama Gudule na biko sambela ka mingi biso nyusto kom ko lukeluki ya Nzambe est-ce que on ne prêche pas aussi par l'exemple maman ce qui yo mutu fona na zoyo lo kwa moi guide moi moto na ko landa moi yo okomi susu pri okomi pire ke ngai na kondimela siko nani okondimela Nzambe okoki ondimela moto te parce que message ya Nzambe ndeza parfait mais pas les messagers OK les messagers n'est pas parfait aza humain lokola yo soko pasoli Mike ninzaka boya akobimaka makila couleur moko na oyo bimaka wana ozo comprendre donc aza mutu akoki kokweya c'est vrai que en tant qu'exemple kokweya na ye eza ekobetisa bato mabaku mais kasi soki tozwi ye lokola mutu toko comprendre ka kokweya les grands hommes de la Bible ebele bakweya David a fait ça azui mwasi ya mutu atalika na fenêtre amoni mwasi moko akitoko asepeni ne bayebisa aza mwasi ya mosali na yo azui nanu mwasi wana nsima ntango ayebi kasi asala azui mobali na atindi ye abiale kende na premier front akufi Nathan ye ayebisi ye yo otango na lobi wana na lobi ke pasteur Dalo abeti biloko ya tango ya Bible akala prophète ya atali ye na misu boye roi munene lokwa David ayebisi ye yo kanzambe ndenga lobi lokolo sali boye lokolo apesi prophétie Nzambe abanga kite David azaki na bato okanga ye wana abomi. Donc les grands hommes de la Bible sont tali et belé bakweya ki na bango. Mais le problème c'est la manière de se relever. OK, et la manière dont oko mi bongisa pona bato o mitema o yo betisi. Ba pasteur oh bino bolo ba toi na combien de pasteurs na mboka ou toi na ba pasteur rebelle alors sikoyo ba pasteur rebelle nyoso wana bolingi botia bango kaka na ndambo a moi 2-3 personnes oyo ba betisi bino mabaku bokomi ba pasteur nyoso est-ce que ba prêtre nyoso tout ba na mboko oyo baza concerné na makambo ya pédophilie? C'est pas tout le prêtre. Et ça, moi, lingomba moko ya batu o basala makambo wana. C'est la même chose avec ces hommes de Dieu. Ba oyo wana bazo betisa batu mabaku wana. Ba yebani, baza moi groupe moko boyebo ki ko associer ba wana batu nyoso te. Il y a des pasteurs ici dans ces pays baza sérieux, ba bondelaka, ba yebisaka batu, ba bimisaka maloba nzambe pe ba bondisaka mitema batu ebele. Il faut voir aussi le grand travail qu'a fait l'église de réveil au Congo ou l'église du Congo.
na ba année 80 na ba année 70 ah wezeka soki likambo eza toke obetisa zeke toke komona bambikudi toke kotalisa epa ya batubwe tokoma lelo oyo bandako banganga ezaka susu te beaucoup de gens c'est vrai makam peut-être ebongo amate mais bato ebele bakomi ko sambela epa nzambe babiloko wana ba mystique ya banini ekomi même rare omona mosali ya nzambe to ministre moko oyo azana croyance te. Tout le monde croit quand même en Dieu. Travail moko ici salami. Beaucoup landa ba pasteur wana ba oko isate. Maintenant, pourquoi est-ce que baza ba exemple? Bon, siko bato balobi mama nini. Même ses amis bali, vous comprendre quand Mike Kalambai. Balobi l'envoyé du diable ezaka ka mama Zawadi. Pona nini mama Zawadi baza ko critiquer koleka Mike Kalambai. Ngana ligina zwango individuellement te. Nangina zwango lokola likambu moko ebandaki quelque part. C'est là où ceux qui ont fandi malamu pour comprendre prophétie ya pasteur Dalo. Papa wana vina il a commencé à travailler dans l'église aza mwana muke. Mwana muke penza so tali ba photo na ye romona déjà na ba 12 13 ans azaki déjà na kate église. C'est-à-dire ayeba ki makambo ya mabete. Lokola biso ba o mususu okola na kati okende obina zaiko okenda omona jibe okende osala ba biloko boye yele mususu azwa ki temps ya kosala biloko wana te akoli na kati église azako yemba asala ka makambo na kati église wana comme c'était une église de réveil avec des règles à respecter abande kosala biloko wana te soka bangi kokende kota na concert alors tango aye kokola tentation est un peu plus facile par rapport à muto yo asa leka na kati l'expérience moko boy. Alors tango ba tentation eye abandi babilo kwana ye ko ya liboso na ye peut-être azaki na makoki ya kokwea te ya ko résister te il est akwei siko tango akwei bato baza pembeni na ye bato bazaka pembeni ne ba baby saka makambo. Pourquoi les gens ne veulent pas accepter la prophétie que pasteur Dalo abimisi po na ezali? Parce que bango yo bazaka pembe na ye on lui dit qu'il n'a jamais fait le mal. Balaksake kasala ki mabete. Ba o lakse que loko wana eza normal, loko aza mobali ya célibataire, il akwa ko bimana ye na n'importe quelle femme, mais en tant que homme de Dieu, o ya zena kata di lobanzambe, ayebi c'est que de quoi la Bible, c'est que la Bible dit par rapport à ya nzoto ya mutu, par rapport ya mwasi ya libala, par rapport ngana na kokyo fornication. Je ne peux pas me retenir pour dire que si dans la Bible, ezana masumu ya perversion, oyo Bible lobela bandeliti suka eza sodomie na homosexualité. C'est dans la Bible que les gens ne vous trompent pas. On a écrit ça. Ba lobi oyo asali boye oyo akutani ba bengi yango perversion. Nzambe a livré bino na vindicte, a livré bino na masumu na bino. Soki basi ba komi ko sala ba nini ba rapport contre nature. Ba mibali pe ba komi ko sangana entre bango na bango, c'est écrit dans la Bible. Et lui, homme de Dieu, il sait ça. Alors tant que ba tentation andengwane yeli bino bo côté le matebo bandolo banaye que homme de Dieu non ozwa ki bo banda ko pakole mafuta ezaki tentation ezalaki boye te. Il faut botika ye lui-même en tant que homme de Dieu alobi na bino na se retirer. Na kenena nkoluke longi ya nzambe parce que ya yebi maintenant o nyonso bazo baluka tout autour wana bangi balakisa ye que non bango balingi ye koleka nzambe o ya salaki ye o ya tindaki na kata mosala ya nzambe. C'est là où il y a le mal. Si on regarde c'est déjà écriture écrit na ye alobi na ke luke longi ya nzambe. Alors prophétie wana ya pasteur eye ko sunga ye po ke no lukelonga nzambe malamu po amitala bien atala niveau nini degré nini akoyaki. Alors maintenant condamner les filles ou babiloko so wana eza sikoyo tradition ya biso na ba use coutume na biso ya ba africain to acceptera te que mwasi asala babiloko andenge wana okondima mwa mobali asala na infidélité ngana zolo bazaka na Bible tata na loi na biso yebiso ki mwasi akufeli mobali bakoyebisa ye ba elobi na kati ya loi pendant 2 ans après la mort de son mari. Elle doit attendre 2 ans après la mort de son mari pour se remarier.
soki kende kotanga na kati ya loi soki na 2 ans wana bali na kati ya tikalaki na héritage il faut azongisa il faut abima na kati ya héritage ya mobali na ye. C'est la loi nous dit ça. Donc si ko yo lokola ba ise coutume na biso endimaka makambo wana te yango zomona quelque part ba macho wana bazo condamna ka bana basi wana o muto amemi bango na masumu eza moto oyo ye mobali wana moto amemi bango na kati ya masumu. Un homme de Dieu aza na résistance ako résister o kweya mbala liboso mbala mbale. Quand on parle de ça, pourquoi on ne parle pas de son ex-épouse? Tant moi c'est à l'oba qui a boé, tout le monde l'a condamné, bah finge. Alors que mukoloba sex tap ne bimaki bato ba sepela qui est. Bon bato nyonso ah ça moi c'est bizaleli mabe. Ils ont oublié qu'elle a été traumatisée. C'est une fille babala qui moi na muke na 18 ans. Ndenge moko na ye mobali a kokité parce que il a été dans le travail du Seigneur tout jeune. Il n'a pas vécu Babylone comme Noyo, Batunyo so succès koya mbongo komi koya amati, il s'est enflé d'orgueil. OK? C'est un serviteur de Dieu. On ne doit pas le condamner, ça c'est vrai parce que nango. Mais on doit remettre les choses nandela. Ce qui te pardonner, j'ai écrit aussi, si on doit pardonner à tous les acteurs Yalikambouana, en commençant par son ex-épouse. Ça a commencé quelque part. Pasteur Dalo à lobby, na loba qui a lobby boy, j'ai voulu te corriger, dans la maison, mais tu n'as pas entendu. C'est-à-dire que correction moko esala makawana, likambo moko ezaki déjà ba avertissement moko. Oh ezali koya soko za moto za nanu conscient orgueil nanu e enflé yo to komona mbala moko lobi awa nzambe akebisi ngai mais ba mona ki angote loko le banda ki quelque part to banda na quelque part wana to bandi nanu na ko tala makambo ko pardonner ko to yo sima to ko banda na ye et je ne le vois pas ko silisa ko zonga penda na bonzambe sans passer par la repentance. La repentance là, et ça, les osenga débanche moulaï, là où ça a commencé. C'est là où on doit commencer la repentance. C'est là où on doit commencer à se pardonner. Mais nous, en tant que chrétiens, toko kangele kandate photo bonde la punaï, ponzamba sungaï repentance naïl kamana. Maman loko lolobi kampo ya repentance, ba lobi église mingi mama li côté ali sous repentance. Tozo mona ondri ba scène moko ezoleka, ba tunne so ba komika ka miracle. Miracle. Mais repentance, penza ndengo lobi koko longola orgueil tia penza à nu devant le Seigneur ba ko senga suba na nzambe te mama. Eza ba église o bolanda na TV. Na ba réseaux sociaux, lokola bazana besoin ya ba like, ba na besoin ya batu. Ba mona bango batia parce que soko tei repentance batu bakolanda te batu bakoyate soko tei grâce bakoyate soko tei le pardon na télévision bakoyate yango no moni bango pe bangi ba pakola mafuto eza libanda wana bango bazozwango mais les églises o eza l'église ya Nzambe bate ya ka repentance bate ya ka le pardon bate ya ka la grâce tous les jours. Est-ce que miracle ça les marapenza? Miracle Dieu ne change pas maman nabi ko ali moi si vous allez servant de l'Éternel mais est-ce que nzambo ça ko sala miracle na kati ya Bible? Est-ce que ça la kango a sala ngo mikolonionso sikoyo déjà kolamuka tongo kolamuka mikolonionso na tongo eza miracle ya muneno nzamba zo sana kata mutu po botu musubo lala kine na butu na tongo akakobi na nzela na ya kiti na ri yo bolamuki okolala na mobile na yo boye na tongo bola ya la mukite c'est déjà un miracle c'est comme miracle oyo batu balukaka eza omoni mutu aki handicapé na katikati ya balabala pasteur aya le ale telema a telemi nde bolobi miracle yango wana o nzamba zo sala ba miracle ba misusu ba makila baza ko soma ba kotia mais vous avez déstabilisé ba na nzambe bazo déstabiliser ba oyo bazo landa
soki okei na kati na ba église oyo kuti badu yango nozomona ba église ebele ba papa mbikudi na ba mama mbikudi oyo bazaka libanda wana bakota pe kaka siko na kati église alors bango wana siko na kati na ba église na bango tango bazo ba mutu pe ye moko aza à la base ya makambo wana obonde to vanda mama Paulette nous en a besoin au mona ka mutu moko ozo ba pasteur mibale libosono moko ayebisio mama Paulette na moni nzamba la kisinge loko moko pona yo soko yena bonde la te pona yo likamwana lobi na tongo okozwa miracle bien mutu ayebisio bi mama Paulette na moni ba nommé yo na moni na viseur nzambe okolanda ye par rapport à pasteur ayebisio lobi nzamba lobi troubela soko tubelité lobi na tongo likambo ko komela yo. Ce sont les gens banzala ba pauvreté o ekoti na kati ya mboka o ba problème o ekomi ebele nde sala ke ezo pesa mutu posa ya kokende pa ya bato yo bazo lobele biloko motema na ye azana ngo posa mutu ya azana posa koyoka nzambe azana tina ta yoka ba c'est pour quand quelqu'un te dit nzamba yebisinga na prophétie lobi na o Dieu dit qu'il t'aime est-ce que yo tanga bible te po yeba ke nzamba lingi yo nzamba lobi akopambola yo ese yo tanga te yo yebite ke nzamba akopambola yo omoni c'est les oreilles c'est les difficultés babiloko nyonso bato ba traverser ndezo sala omoni mutu akomi na préférence ayoka ba prophétie wana alanda kamakambo wana alanda liloba nzambe te soki yo zo landa lilobo zo kene na église ba pasteur o bazo teya o bazo qui parle de la parole omona bato bazo wana ça c'est quelle parole Namboko biloko ni to vivra te to vivra banzondo to vivra ba prospérité to vivra ba biloko so to ebele wana ba 8 nous avons tous vécu ça ici dans ces pays c'est vrai que na kati ya foule wana 2 ou 3 bazwa pe ba réponse na bango 100 ou 50 ou 200 bazwa ba réponse mais belé pe kenda na ngo pe ka ndengwana obo seme de wana o seme 8 wana o seme mena suka na ngo pe ozuka réponse to longwe kuna okei place mususu parce que nous voulons l'évangile ya bukalelo lialelo lamba lelo lialelo. Nous voulons ça, nous ne voulons pas ce que la Bible nous dit. Il faut avoir de la patience. Il faut prier, porter ça. Porte ton problème à Dieu. Que Dieu te trouve la solution. Les fois que solution on peut essayer mais yo zoye ba na oteke ba résoudre problème na yo parce que yo zoye cause la kamba la moko ba peso mbongo. Mais tango baluki nzoka nde likambango ezeli solution na côté msusu. C'est ça même le miracle. Non, nous on veut le miracle zo ebisi nzambe pesanga 100,000 nazana besoin ya 100,000 nzambe yango na seme 10,000 pour na besoin de 100,000 et olamuki na tongo omoni mutu moko yo beta porte madame Paulette du Seigneur m'a dit de te donner 100,000 okozwa 100,000 wana mena ndenge oyo zo kanisa te maman le sujet mususu ya moi de la femme ya basi totika kana réseaux sociaux likambo ya ba femme battante combattante na ba coach influenceuse maman yo nanga to na réseaux sociaux cause la coach otozo monaka lelo yo influenceuse battante tout ça eza penza nini eza business hein eza business ya business asike botami et le business est botama kaka en fonction ya besoin moko ezali na société donc bato bazana besoin bato bazali na besoin koyoka ba parole de motivation bato bazaki na besoin ya koyoka bato moko surtout basi. Les femmes baza tellement na ba difficulté baza tellement ko vivre ba problème ebele soit na ba foyer soit na ba vie na bango quotidienne que bazala qui na besoin deux fois ya bato moko baya ko lamusa bango sikoyo loko les a besoin moko ebotami naivité ezana kati ya lokuta na ya solo bazo profiter na kati na biloko wana bakomi kosala akotisi na ya mabe oyebi eloko moko na lobaka mundele ayeba banda kala abimisa ba perversion nyonso apesi yango kombo
atie yango pe na pembeni abi soko yo lingaka kaka elamba ya rouge atie yo bisanga mona bato basanga balingaka bilamba rouge wana yo soko lingaka komela likaya asaleli yo eloko mona bato ke no bebisa mbongo no ka kote wana okete alors biso sikoyo tokomona ngo ya biloko moko neti to mona ngo biloko asika rien de nouveau sous le soleil. Il y a rien de nouveau sous le soleil et pourtant ces motivations, nous les avons tous les jours dans nos églises, catholiques, protestantes, kimbanguistes, musulmans. Nous avons ces motivations-là. Les prédications que nous recevons, ce sont des motivations. Mais si on bat tout ce qu'on a commis qu'on se sentir, a commis qu'on loba, ce qui nous a légué à zoloba, on a ma camarade neti à sika, on dirait à yoka on dirait ce qui n'est non. Mais biloko wana eza, moi je peux dire na importance nango eza pe nango na importance ensuite balobi ezopesa basi motu makasi bato bazo inciter basi bakoma ba indépendante de façon financière tout ça babi ba coach wana nde balekisi bazo inciter basi baboyaka ba mabala bazaka soumise te pona yo tolanda ba coach chrétien ou ba coach chrétienne tout ça ndeni basi basa la choix ndeni eza mambo ba coach chrétien na ba coach non chrétien te eza nde makambo eloko nini mwasi azoyoka na matoi na ye na kati ya motivation je te dis ya lokutana ya solo ezali je te dis que oyo peza ko tombola batu ezali na kati oyo pezo tombola te eza na kati wana mais le tout réside dans ce que la femme azoyoka omoni mwasi moko afandi na ndako na kopesa exemple bana basi yo batekaka biloko batambolaka na ba centre ville awo ateka mapa na ye ateka ba fruit na ye ateka ba basi na basimba mbongo mais elle tombe toujours na mibali moko basalaka te omona bandako teka mwa tambo banjozo mwa mbongo na ko mwa kitoko mobali moko atie ezemi alitanga kotia epezemi akopesa mbongo ya kosala maternité te akotika kana mwa ba biloko na teka kana komona zemi eza munene na sa memi tala ba avocat na mutu po aluka mbongo maternité po aluka mbongo bombo tango pa fandi na ndako aboti mwana mobali yango pa zoya te alors une femme comme ça avandi ayoki nga gidule nazo yebisa ye nazo motiver na lobi mobali ya ndenge wana esengeli obenga na ye musika na yo mobali yo azoya ko déranger vie na moi si on entend ko yoka message wana ozongo premier degré ozo comprendre akozongo premier degré akolingate c'est la même chose na moi si azana katanda ko mobali na beta kayemi konyoso tanga kozwa mutu muka yebisi mobali azana droit ko beta yote mobali azana droit osabete d'ailleurs yo mto yaka na mbongo na ndako d'ailleurs yo mto saka be wese otanga classe osala be mobali wana quand elle reçoit message wana ezo ya en fonction de l'oko ya yokaka. Oso comprendre. Les femmes intellectuelles nde tozana biso tomi mona ba intellectuelle mais tozana ba problème. Va dans na kati on okuta basi na kati ya entreprise wana ba bala na bango mais mibali na bango na ndako ba considérer bango kutu par rapport à ba titre na bango. Et en même temps, yemoko pe des fois à considérer comme mobali na yete. Par rapport au fait que azan à niveau moko boy. Si quoi ça la moi déséquilibre mon couple bazo vivre le quoi mibali. Hein? Parce que moi c'est ndenge wana baye ko pesa ye mate ya moko boyo non la soumission c'est pas ça yo tanga ye pas tanga yo sala boye pas sala boye yo donc toutes ces choses là ezo ya ko kuta biso na ba problème na biso siko tango yo bandi ko yo ka za soluko ozongi na ndako papa ebisio tselanga bilo na ndako basi balambi yo tcha na mesa yo mopule yo mukoni o tselanga bilo na mesa alors que c'est quelque chose que vous pouvez gérer dans le dialogue nande na bino mobali ko ya pe ko servir oyo biloko akolia parce que uti mosala mais ndenga bolingo ozo comprendre alors babiloko wana motivation wana bazo profiter na état ya mutu oyo bakuti il faut voir qualité ya bato bango ba yambaka na kati ya ba salle na bango okomona que ce sont des femmes qui ont des problèmes problème eleki tellement makasi. Mais basi oyo baza déjà na bonzambe na kat na bango oyo pe baza penda avandi ayebi c'est que c'est son mariage ou c'est que c'est la vie okomona yeta zolanda ba motivation na obalane ko sezo boma kaka biso mama eloko ya soumission oyo mama Gidu na landa ka o mingi yo lobaka soumission ezali na kati ndako libala mais soumission même ibali pe bango moko soumission ngo ba comprendre ngo kakati. C'est un mot, c'est un petit mot, mais qui génère beaucoup
d'incompréhension. Soumission eza penza nini? Ezali koyoka o nyonso mobali aza koloba. Ezali kosala lokola, comment dire? Ndeko lobi ozala, je sais pas, derrière son nom ou être un béni, oui, son mobile à lobby, boyo, mais faut qu'à ça là. C'est quoi la soumission? Dans le mois de mars, basi baso télé, basi musu balingi suko ka kombo soumission on a télé. Basi musu baso ba oui, et ça na Bible, mi ba ni pe basa ko basi biba ni soupe baso lingate. Donc c'est quoi la soumission? Nathan tokenda kobala na commune, ba pesa biso texte moko moi si elle doit obéissance à son mari. Obéissance. So balobi obéissance, balongoli kaka, eza kaka yango moko kaka soumission. Eza soumission, eza obéissance, eza otosa makambo oyo boza nango na kati ya libala. Oyeba ke mobali oyo na bali lelo, aza chef ya ndako na ngai. Eza bongo. Eza eloko moko eza pour nous les chrétiens, eza biblique. Même na kati ya Coran. Moi si azo devoir obéissance tout le monde la mot wana soumission pourtant baloba soumission bato bazo banga babi soumission eza bena esclave penda au vanité et soumission eza esclavagisme te eza obéissance. Alors na kati obéissance wana biloko eza ebele quand tu obéis à ton mari ça ne veut pas dire que oza na se na ye. Même à un ordre ordre nini mobali mobali pe alingi yo te mobali soki mobali alobi vaseline soumission oh te zela no mama yango na olinga na parce qu'on est de chrétiens. Mobali bayebisi ye aime ta femme toi femme sois soumise mobali alingi mwasi na ye akoyebisi vaseline te soki ayebisi yo vaseline na kimia nyonso oyebisi c'est que la Bible dit par rapport à vaseline parce que boza ba chrétien na kati ndako et puis elle a qui cité que parce que oza obéir ye nde okotika ye à détruire nzoto na yo. Non, dans le mariage il y a pas que la soumission, il y a le dialogue. Nyonso ezaka na kati libala sikoyo biso tozwaka ngo na ndenge ke yo lingi na kati ndako wana bozala niveau moko na mobali na yo. Dans le mariage, nous devons avoir le même niveau na niveau ya musala. Pourtant, autant en classe, il y a 0, il y a 10. Les msunga na zwaki 10, il y a pas 10. Tant to silisi, tant baganga kawana babi, Madame Paulette Kimutu, vous êtes licenciée. Hein? Balobarate oza licencié en Ndambu par rapport à Monsieur Jonas Kota. Ozo comprendre? Balobi te, babibi no som ko tant bazo ganga est licencié. Bagangi Jonas Kota, Frank Baku, Guidul Boalia, Paulette Kimutu, Willy Kalengai, Mami Lela. Balobi boza ba licencié. Donc na musala le toke luka musala poto zo mbongo bako kamatate ba pesi Jonas Kota $1000 balobi gidi liyo loko za licencié ndambo ba pesi te kuna nde parité. Mais siko tangu Jonas Kota zungi na ndaku na ye tangu gidi Boali azungi na ndaku na ye Bible lobi na ye ke azana se ya mobile na ye aza soumise. Okomi na kati ya ndaku osali kibo mwasi na yo mwasi alibala osali musala o esengeli yayo batu bakanisaka musala so komika mba mota komina mbali bandio sukola basanyo bandio sabo non. Allons dans Proverbe 10 31:10. Cette femme là balobi elle s'est levée tôt le matin, elle donnait du travail à ses servantes. Ça dit à l'époque on a déjà basi bazarana ba servante zo ba sa na kati ya ndako na bango. Donc ça ne veut pas dire que ezaka pobo komba moko olongoli papa sapatu olingo sala soumission eza esclavage ya bo non. Bo komi na ndako bo vandi otuni fufu elamba makito otenga na loba toujours babiloko mususu wana nti ya okomi na ndako olingo lamba olingo sabezande po olingo lakisa bolingo na yo pa mobali na yo. Ce sont les tours que nous avons na kati ya ba manche na biso pona mobali asepela mais bata okut batandi mesa basali boye yo moi so surveiller biloko wana bolé et sili même ba discussion ya est-ce que faut se kola bilamba na yeto boko salango ensemble discuter. C'est dans le mariage. Donc, soumission, là qui s'est causé esclave à mobile, que tu n'as pas de parole à dire. Non, c'est pas ce que Dieu veut de la femme dans la Bible. Parce que Bible lobis, je lui ferai une aide semblable. Aide
aza moto aye ko salisa moto ya aza na bolembu te oyo aye siko aye ko soutenir ye ba soutenir ye to sala boye ensemble na ye ozaki na mbongo ozaka mbongo no 50 ngape na ye na moi 20 nanga ozaka na ozaki kokosukola bilamba te balobaka mbongo ya mwasi eza mwasi ye moko mobali ya konte lokola amara shuku na ye otoloba grâce ngiki alobi mobali ya konte na mbongo ya mwasi te ekokozala nango me nyonso eza dialogue na bino ndenge bobandaki libala na bino so na libala na bino bobandaka ete mobali no azwaka alobi ye moko atelemaka liboya bi je te dois protection Yé mobali nous lobby, je te dois protection et je te prends en charge, je te soutiens. Yé mobali mutaloba, so ka combien na ebiso ma polette, yo zo yana moi ba mike na o amone ngo ezatinate. O atiki na ya bimisati, mais soyons quand même sérieux. Na ménage à 90%, c'est l'homme qui donnait l'argent. Mais tant que ba difficulté ko ya, ne ko sala ke basi. Ba komi pe pour suppléer. Et balobi en comme ça va si lolendo monoko mabe mbongo mwasi comme ça eka ndengwa babe c'est contre nature moi ça ko kipenda kote. Wana eza bizaleli ya basi un peu mbongo wana pozo sala soko ko kipe na ngonda kote ko kipe na onda to sana oni. Osana oni parce que tu amènes ton argent. Oye okomi wana mbongo ngo sikoyo olingo salela ona kata ménage te. Tu vas aller donner à tes parents. Sikoye pas zombo on a pesa na ba parents na ite. C'est pas ça le mariage. Aide semblable, na mutu na eba vanda ensemble, ba yokani. Otoko pesa awa, otoko kende awa, otoko pesa amobali, c'est vrai. À cause de peine mbongo ale botio na le msu oya yo webisa. Oya ba biloko eleka na poto siko koma so babala ni ba o ba koma oyokana yo okufuta ndaku. Ngana kufuta mai, yo kosomba provision wana ya libala te. Ete wana ya libala te za entente. Eza entente moko boye cordial boyo kani poto vanda kimia yo futa ndaku ngana somba provision non libala eza to tie biloko nyonso ensemble to kaboli to partager makambo nyonso to kosala to yokani mobali nanga pa kokozwa mwa mbongo na ya salinga plaisir. Tout comme ngai pe na kosa mobali nanga plaisir, tout comme je peux l'informer, il peut ne pas s'occuper de mon salaire, mais l'informer de la même manière que je donne à mes parents, je dois donner aussi à ses parents, parce que c'est ça le mariage. Mariage ezate kaka yo zo conseiller d'ailleurs so to balani ngai na koma mutu ande kwa famille mobali nanga koma mutu ya famille na ngai. Donc ça veut dire que ngambo on nanga il faut na pesa on na famille mobali nanga pesa na famille nanga. C'est comme ça. C'est comme ça. Mais les kambo pe asuka wa mama ou les kambo ba jeune fille ya bamboa. Mama yo za mwasi, ozali mama. Balobi, l'argent n'a pas d'odeur. Balobi, seule la fin justifie les moyens. L'essentiel azongeli biso na mituka, azongeli na biloko, azole sa baboti, azole sa famille, azosunga famille, nenga azolukila ngota le minuté. L'essentiel ke bolia. Ba paraminge komande l'essentiel dozo akambo tozolia. Ba famille koma toyebi kutendenge bazozola l'essentiel ke moi na biso se retrouver azana ba boutique, azana biloko, azana ba faire. Mais sukulisi ya makambo tozoyoka oyo mama. Nazo bate ezali mythe ya li réalité makamba ba mboa ya ba niaou ya nazo comprendre ngote mama. Est-ce que ça penser à solo to comme ndenge mo lobi rien de nouveau sous le soleil ça la malande déjà bataka. Bon na lingi penza kolobela biloko wana mingi te po na mona ki yango te ngana moni te nazotanga ngona ba réseaux sociaux kutu mususu balakisi mona mwasi moko na kato maloba te balatisi lokwa mwa mbwa moko boye na mokila batie na mwa cage moko boye azo vanda ka lokwa mbwa akoloba ka azo saka ba ko pese pe biloko ka lokwa mbwa on va foutre la fin du mois et l'équipe est dans les réseaux sociaux na moni na bi ko luka mbongo to ko luka mbongo par n'importe quel moyen comme l'argent n'a pas d'odeur. OK. Ya on a lobby biloko msuto autant on a ba réseaux sociaux. Boyebi bandeli na suka na ngote. Makambo wana boyebi ndenge banda kitena ndenge ba eko koma na ba niveau wana. Boyebi ngote. Mais je me dis que, par exemple, l'image Joana Lobby à moi, moi j'avais vu ça. Mais tel que dans mon aki, image Joana, dans mon aki, moi fantasme. Ah, bon, ça, mais Lobby, on a évité sur les as. Dans mon aki, moi fantasme, parce que, dans ma fantasme, j'avais vu comme si, basé comme il ça n'a pas bisous sur la bouche, na motoana. Donc, il cause un fantasme, na bango, la taille lamba infirmière. Oh, gosenga yo balobi lata bilamba ya ba enseignante
hein? Peut-être cause en sens on a mais nyonso wana kaka eza kaka ba perversion au Bible ezali ko condamner oyo kaka ba religion. Je ne parle pas seulement de la Bible mais ba religion eza ko condamner ba perversion ndenge wana yo moboti soko moni mwana na yo abandi ko yela yo déjà mbongo na ndako quelle que soit la pauvreté et sengelo yebe sika mbongo mwana uta parce que tôt ou tard tant mwana na okufa obenga bandoki comme biso mutu akufa na maladie te mutu nyonso balokaka ye kaka bayokela ki ezua bazalaki nyonso to ezalaka complot eloko metango eloko ebandi et tozokoka kolobela yango te makambo wana ezali babiloko tobanda kotanga na balivre eza babiloko tobandaki kotanga na baroman tobandaki kotanga na bamessage ebandaki kouta pa bato poto kala okana nakendeki nasali boye nasali boye mais lelo oyo soki biloko wana ekomosalama eza pauvreté. Nous sommes devenus dans une extrême pauvreté pour na société penza oyo mwa mbongo ezali eko sala mamena ndenge oyo tokomo yoka ya sikoyo te ngana lobi soki biloko wana eza ya solo hein non seulement l'église doit beaucoup prier mais ba parents il faut ba banda siko kotala makambo bana na bango on doit laisser makambo oyo ya kotika mwana zoyelo mbongo zoyeba place mbongo ezoyate ata mwana ebiso na kendaka osa koteka biloko na Dubai il faut lukotala ngona malamu soki penza za moboti oketala omoni ke biloko wana il faut kotika. Il faut vraiment que sunga bana baza na kati ya ba nino ate liboso ezaki baza o sala ba biloko wana na bana ba pauvre ba bana pour ba parents mais quand on voit maintenant ya bana batambongo te ba oyana ba makambo wana na kati ya bango nde ba komi ko ya pena na makambo wana po même na ville awa moi j'ai déjà vu des filles balongwa na ndako na bango azana moi ketch na ya kitoko voiture azana na iPhone na ya dernier cri ake kovanda na kati ya restaurant pe ya cher ami sombeli petit déjeuner na ye na tongo wana na 9h alolia ale abandi ko chatter sikoyo na kotinda déjà babiloko na WhatsApp abandi kotinda azotia ba piège na ye koloba 14h à 8 clients bake na ye pe soki na hôtel de luxe moko boye basali makambu bapesi ye mbongo na 17h akoti na kati ya voiture azungi na ndako na bango lokwa uti musala lala baza ebele bavanda réseau wana eza makasi ezomemaka bana eza pe likambo kolukaka kotia bana na baréseau ya bato ya mbongo yo mutu olingi po tolonga na pauvreté mwana nga mwasi il faut abalaka mutu moko aza na mbongo. Ce sont toutes ces choses là nde ezomema biso tokomi kovivre bamakambo tovivre lelo bokotisa bana bino ya basi na classe batanga bakoma bato lobi bo tinda bana na bino baza ba évoluer na ba domaine oyo baza bien po bando sala musala bazwa mbongo bo motiver bango ndenge wana mais bo tinda bango te bando luka mbongo po génération lelo eza génération wana oloni lelo buki olambi olepeka lelo botika so moni mwana komokoma komandenge wana papa mama banda déjà ko recadrer ye ko zongisa ye na nzela toko sukisa na motuna ya mwasi na politique mama balobi mwasi na politique ebela kate mais balobi politique lelo soko équipé yote occupé yango te yango équipé mama gili to ko sukisa est-ce que ko yebisa basi ba jeune fille basi tolanda politique tokota politique totikela ngo ezali domaine ya bali soki balingi makambo changer na mboko il faut bakota na kati ya politique il faut bakota na kati ya politique parce que biloko ebeleza na kati ya loi o basi bazo subir lelo eza po bazalaki te bao babanda osala ngo bazali mibali code de la famille wana tour liboso ezali koyebisa biso ke liboso okonde kosala musala il faut autorisation ya mwasi na yo ya mibali ya mobali na yo eza mibali mutu basala kango tango moi basi baye ko telema batangi moi ba classe belé baye ko ba ko za la télé ba telemaki mibali musu pe ba soutenir bango eloko wana sauté biloko musu ezana na kati ya loi na surtout na ba tribunaux na biso il y a trop de choses traditionnelles oyo soki basi ba telemité ba koti na kati ya politique te ko longwa te
bana na biso pe ba vivre ba ko subir ka ba biloko nyongana. Donc les femmes il faut beaucoup na politique. Muto ayebisi yo que politique na mwasi esimbaka ta kosi yo. Po o sala ka déjà na kati ndaku na yo et na libala na yo. Ça déjà politique. Oh sala ka déjà na ndaku no ko sala calcul les économies. Ko lunga ko sala tout pour mobile na yo a souffrir te. A zonga mbangu na kati ndako. A sala boy bana no batanga classe bana na yo ba okomi ozo aider bango. Tu fais déjà l'éducation. Oh yo nyonso zo sala wana na kati ndako na yo lobi ba bokilo na nga ba vanda kimia, mobile na nga pas na kimia. C'est de la politique que tu fais. Et ça déjà politique. Mouto ayebisi yo koko sa politique te akosi yo mama telema zala na politique. Et puis en politique ko lukate mibali ba kanga yo kaka na ba cloisonner ne loko soki bali ba luka oyemba kanzembo. Et puis soko lingi ba pesa yo poste ba boire ramba moko femme famille et enfant. Ndeska batindi yo. Pour déjà eza forme ya ko changer moi si na chikuku. On a Kikuku, on s'occupe des enfants, on s'occupe de la famille, on s'occupe. C'est ça, non? C'est là où Batinda Rabino. Ce qui était au nom social, au protocole. Yemsa Bango, on a un diplôme. Il y a un Jonas Kota. Jonas, bonjour. Naza diplôme, Natanga, Naza diplôme économie. Je peux me défendre aussi comme ministre des Finances. Je peux me défendre comme ministre des Affaires étrangères. J'ai fait ces études. Donc, moi, s'il faut tellement à côté, na politique à l'élo. Moi, si d'ailleurs, maman, on m'a rabattu belé au bayi bakambongo, on a détournement, on a basi ba combien la gati. Kasi te ata so ba ibango pona basi me basi bazaka na kati te eza bango moko nde bakenda ko iba po basi pesa basi. Alors maintenant to ba mekana nous la politique autrement avec les femmes. Merci. Mais ces femmes là doivent s'élever po bango banda ko ya ko meka politique na bino te so bo vai na bino na kikuku. Il faut bo bima dans l'arène pour ça la politique wana ne ko. Merci maman Guidi le lopa to solil ka masolo ya basi lokoto ina moi ya mars to tiki no masolo ya politique na no moke mais nayebi ke mois prochain na ko yamba yesu to ko papola siko makambo ya politique ya mboka na biso. Merci maman Guidi. Merci na bino botika na malamu nzamba apambola bino apambola pe biso lokola.